Azalaki en plein préparatif ya libala ya camarade ne kombo no Choudel, afanda pe kaka na mayi ndombe awa. Abengaki ye basala ne ba courses nyonso. Lobi vendredi ezalaki nde mokolo ya mariage civil na religieux na ye je crois bien. Alors bazalaki na programme so bakende ko se faire coiffer selon Jonathan le photographe alobi ayebaki kaka programme ya ba maquiller ye programme ya suki ayebaki te. Alors changement ya programme wana esalaki ke ye Choudel akomaki kobenga Marielle ke benga photographe, benga photographe bako coiffer nga. Alors nakobenga nayebisi ye kende bengela ngai juste ye azobima asala appel nde ketch etutaki nani jeep moko na ebanda kokima na kokima wana ekuti Muriel na balabala na telefone e renverse ye a se retrouver na se ya motuka cheville na pied ekabwani genou epanzani bassin koto nyonso eza ya kopanzana. Alors ba fille wana au lieu acheminer moninga na hôpital soit disant camarade ne ya motema asundoli moninga ye a continuer ba course ne basala ye suki atiki Mireille. Ce n'est que le photographe ere akomi aye ko s'intéresser que crime ezali awa ere amoni amoni Marielle Marielle epabi ye Jonathan kota nde bakoti amemi ti na Kankokolo. Heureusement docteur ya Kankokolo bazalaki bien, bayambaki ye, bapesi ba premier soin, balukaki ata un franc te. En tout cas basalaki mpenza bien mpenza. En tout cas merci mpo na service ya hôpital ya ya Kankokolo. Nde tosukaki wana, basalaki nyonso. Mais après opération baya kobimisa ye presque ba 20 heures. Eh babimisi ye bapesi ye mbetu, hémorragie ebandi lisusu. Oxygène na hôpital bazalaki nango te. Ba ba plus de 4 fois. Nzambe. Ba signe nini KBG olobela ba signe hein mwasi na yo oloba non maman C'est ça. KBG ya C'est kosimba toujours te comme ça. Je ne peux plus faire ça, même la toucher. Et comme il y a ma maison ne pas un lien osala ba mystique oyo ya komi kosala oyo nyonso asalaki vraiment ofuta KBG ya kosimba ye te Non, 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 je veux pas la toucher parce que trop c'est trop. Déconne maintenant. Qui na circonstance ya mariage ya camarade na ye accompagnaki ye na salon. Alors baza na besoin photographe mpona ba photo ya salon. Ere babengi photographe azalaki na nzela tellement photographe abandaki ko se situer place bazalaki te. Ami na ye wana asengaki ke abima libanda akende kozwa photographe. Na kobima wana atelemi na arrêt de bus, keti moko eye ramasse ye, yango nde achevaki ye. Bamemi ye na camp Kokolo, ba intervenu mais vers 19h30 aye kokufa. Aucune assistance depuis moninga akufa, amoni ebemba moninga na se, mais même pas ko s'élever kotala ndenge nini état na ezali. Asali libala na ye, tolali même na commune mpe azalaka kosala suivi, ba interpeller ye acte asali. Atikaki komonana te, aza na disparition. Ti ekimaki te, eza retenu na sous-ciat na, na, na commune ya Kin. Pour le moment, toza na ba démarche ya kolanda mokolo voiture puisque eza na assurance te. Chauffeur aza, aza na carte rose te, aza même pas na permis de conduire. Il a arrêté. Yango baza na kolandela makambo wana ya justice tellement mpe akufi na hôpital ya basoda, tozolanda sikoyo makambo na maboko ya justice. Aza kuna bakaji ya mine oza oya mine na to ya mike osila ebe eloko te. Mais bino bana ya sikoyo bobosanaka pe coutume. Coutume na biso ezalaka na ba mibeko na yango pe ezalaka. Eh, kasi na kati ya ndako ndenge bozali boye ezalaka na. Vraiment, ozo confirmer que nga nasali bongo mama. Nayebi na ngai te. Maman oyo bongo ozwa parti ya mwana na yo, ozomona Ngai nazwi parti ya mutu te, mais yo nde moto oza maitresse na kati ya ndako, yo makambo nyonso na kati ya ndako ezali nde yo. Olambi yango mais ozala soki oyebi pe eloko te, ekosala no pe eloko te. Esalaka nango eloko te. Maman nga nayebi ke nasali nanga eloko te. Nga ata nalambi soso na bino, nga aza nanga problème te. Nde eza nde moko pe kisi, epai na biso basimbelaka mobali kisi te. Ozo comprendre? Makambo nazo yebiso wana nde ezali ke mwasi ya libala akoki kofanda, boyebi ndenge ya kovanda te. Elzolo wana ezalaka nango problème pe te, okoki kolamba yango pe olambi esili, eh, bato bale basimi nzela bakei. Soki mpe oyebi likambo te, osala nango mpe eloko te, esala nango mpe eloko te. Mushindu udi wakula ukadi confirme mala mwanebe meme ndinga mbitini si tubokolamba nzolo balamba. Eh, balamba balamba yo moto nde olamba balamba te, ngai moto na kolamba mpe te. Meme ki udi olamba to udi olamba yango kimema to balona nde to wewe udi ulamba nzolo apa te bantu. Ça va. Ukaji kundonda be, ukaji kundonda. Anu mema, anu mema. Mwana bi kweni kweni wakwambile mwana bi adongo na jilume. Bon, bidi wakwambile mwana ni bidi minkala mujamba mumeswe. Ya liboso fo oyebake mwasi, soki okomi na ndako, makambo oyo etali ndako na bino oyo etali yo mwasi, parce que yo nde mutu moza mokolo ndako. To comme lelo oyo, soki likambo ezokende malamu te epai na yo, bakoya kotuna mpe mobali. Arnold Mvuma. Azalaki en plein préparatif ya libala ya camarade ne kombono Shudel, afanda mpe kaka na mai Ndombe awa. Abengaki ye basala ne bacourse nyonso. Lobi vendredi ezalaki nde mokolo ya mariage civil na religieux na ye, je crois bien. Alors bazalaki na programme so bakende kose faire coiffer. Selon Jonathan le photographe, alobi ayebaki kaka programme ya bamaquille ye, programme ya suki ayebaki te. Alors changement ya programme wana esalaki ke ye Shudel akomaki kobenga Marielle ke benga photographe, benga photographe baocoiffe nga. Alors nakobenga, nayebisi ye kende ebengela ngai. Juste ye azobima asala appel nde ketch etutaki nani jeep moko na ebanda kokima. Na kokima wana ekuti Miriel na balabala na telefone, erenverse ye, ase retrouve na se ya motuka, cheville na pied ekabwani, genou epanzani, bassin koto nyonso eza ya kopanzana. Alors bafi wana ole achemine moninga na hôpital, soit disant camarade ne ya motema, asundoli moninga, ye acontinue bacourse ne basala ye suki, atiki Mireille. Ce n'est que le photographe ere akomi, aye kosinteresse ke crime ezali awa. E amoni, amoni Marielle, Marielle epabi ye Jonathan kota nde bakoti, amemi ntina Kankokolo. Heureusement docteur ya Kankokolo bazalaki bien, bayambaki ye, bapesi ba premier soin, balukaki ata un franc te. En tout cas basalaki mpenza bien mpenza. En tout cas merci mpona service ya hôpital ya Kankokolo. Nde tosukaki wana, basalaki nyonso. Mais après opération baya kobimisa ye presque ba 20 heures. E babimisi ye, bapesi ye mbetu, hémorragie ebandi lisusu, oxygène na hôpital bazalaki nango te, bamiriamie plus de 4 fois. Nzambe. Basini nini KBG olobela basini, eh? Mwasi na yo oloba. C'est ça. C'est toujours comme ça. Je ne peux plus faire ça, même la toucher. Et comme il ma maison ne pas un lien osala ba mystique oyo akomi kosala oyo nyonso asalaki vraiment ofuta. KBG ya kosimba yake. Non, non, je veux pas la toucher parce que trop c'est trop. Quelqu'un maintenant. Na circonstance ya mariage ya camarade na ye, accompagnaki ye na salon. Alors baza na besoin photographe mpona bafoto ya salon. Ere babengi photographe, azalaki na nzela. Tellement photographe abandaki kose situe place bazalaki te, ami na ye wana asengaki ke abima libanda akende ozwa photographe. Nakobima wana, atelemi na arrêt de bus, keti moko eramasse ye, yango nde achevaki ye. Bamemi ye na Kankokolo, baintervenu, mais vers 19h30 aye kokufa. Aucune assistante depuis moninga akufa. Amoni ebema moninga na nsima, même pas koseleve kotala ndenge nini etana ezali. Asali libala na ye, tolali même na commune mpe azalaka kosala suivi, bainterpele ye, acte asali atiaki komonana te, aza na disparition. Ti ekimaki te, eza retenu na sous-ciat na commune ya Kin. Pour le moment toza na bademarche ya kolanda mokolo voiture, puisque eza na assurance te, chauffeur aza na carte rose to aza même pas na permis de conduire, il a arrêté. Yango baza na kolandela makambo wana justice, tellement mpe akufi na hôpital ya basoda. Totolanda sikoyo. makambo na maboko ya justice. Aza kuna bakaji ya mine oza oyebi nena toyemke osila ebe eloko te. Me bino bana ya sikoyo bobosanaka mpe coutume. Coutume na biso ezalaka na bamibeko na yango mpe ezalaka. Eh, kasi na kati ya ndako ndenge bozali boye ezalaka. Nga nasali bongo mama. Nayebi na ngai te. Mama ono ozwa parti ya mwana yo ozomona. Ngai nazwi parti ya motu te, me yo nde moto oza maîtresse na kati ya ndako, oyo makambo nyonso na kati ya ndako ezali nde yo. Olambi yango, mais ozala soki oyebi mpe eloko te, osala no mpe eloko te, esalaka nango eloko te. Mama, nga nayebi ke nasali nanga eloko te, kaka nalambi soso na bino, nga azala na problème te. Nde eza nde moko mpe kisi epai na biso basimbelaka mobali kisi te, ozo comprendre makambo nazoyebi biso wana. Nde ezali ke mwasi ya libala akoki kofanda, boyebi ndenge akovanda te. Ezolo wana ezalaka nango problème mpe te, okoki kolamba yango mpe olambi esili, bato bale basimi nzela bakei. Soki mpe oyebi likambo te, osala nango mpe eloko te, esala nango mpe eloko te. Mushindu udi wakula ukadi confirme mala mwanebe meme ndinga mbitini si tubokolamba nzolo balamba. Balamba, balamba yo moto nde olamba, balamba te, ngai moto na kolamba pe te. Meme ki udi olamba to udi olamba yango kimema to balona nde to wewe udi ulamba nzolo apa te bantu. Ça va. Ukati kuntonde be ukati kuntonde anumema anumema mwanebe kwenu kwambile mwanebe adongo na jilume. Bon, bidi bakwambile mwana bidi minkala mujamba mumeswe te ya liboso. Fo oyebake mwasi, soki okomi na ndako, makambo oyo etali ndako na bino etali yo mwasi, parce que yo nde mutu moza mokolo ndako. To comme lelo oyo, soki likambo ezokende malamu te epai na yo, bakoya kotuna mpe mobali.